bandeko sept petites fille eke vovwye na écran na biso elle sappelle joyce justice mpona joyce pardon oyo namoni mm -mm. joyce abetami makasi neti mbwa na kati ya salon de coiffure bakangeli ye salo babandi kotuta ye babandi kobeta ye na plus de 10 personnes Alors, si vous voulez continuer à lire, n'hésitez pas à liker la vidéo et à partager. Je vous remercie beaucoup parce qu'il est déjà tard. Je vous remercie. Si vous voulez partager vidéo, c'est très important. Po, et comme il y a quand même beaucoup de gens qui ont fait la justice pour moi et pour eux, parce que oyo ceux qui sont sur les réseaux sociaux, non, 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 ça ne peut pas se faire comme ça. En tant que parents, pardon. Alors, la vous remercie. joyc asaka na 15 ans ya pamba akende na salon de coiffure mpo ase koiffe suki na ye donc akanga juste arabe akomi mpe na salon de coiffure avandi en toucas salon ezaki vraiment oyo baloba na anglais busy te ezaki vraiment quyet bato bazaki vraiment te avandi na ye mpe azozela mpo baya bakwiffe mbala moko bose ya salo na nkombo ya nati kabelo voila na kati ya salo bateka bakabelo na kati ya salo antoukas bateka teka mwa ba biloka mikemike donc uh... avandi mpe abande ozela mbama amoni uh... bose na bango aye abandi kopoze ko bakestio ohno yo oyaka aw la fois passe oyibaka de peric donc r okendaka baperike ebano omonana lisusu te seke yo nde moto oyibaka mbala moko bato ya misala na ye mpe bayii kobima wana bakangeli ye salo babandi kobeta joyce bandeko bazobeta joyce bazofilme bazota na tiktok bazosala balive bazota na tiktok bandeko babeti mwana oyo na, na bagarçon bambata bazobeta joyce ezokende ka na matoi donc ntango bazobeta mbata croke ezokendea litama ya pamba ma ezokende ka na matoi bazobeta oyc namatoi babeti ye basabote don bakitisi ye mpenza baminimize mwana oyo aza ka na 15 a aza mpe minere bandeko aza kaka miner tozopartage parcee toza baparen mwana oyo bapesi ye mbongo chez sa mama mpo akende koser coiffe parcke fo akende classe mpe suki na ye alinga kanga ezalki juste baarabe ba balabala kwa parceke azalki deja na arabe suki ezaki salité efale asukola motu epuis bakanga ye lisusu parceke eza salon na ye dabitude donc akendey deja na salon wana don bakangaye suki kaka na salon wana bandeko cliente na bino ayei na kati ya salo mpo akanga suki bokangi er ba ye moyibi sans preve ar bakangeli salon babandi kobeta ye babeti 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 ye apres ba wana moko na bango oh te tokobenga la polisi bake babengi bapolicier bapolisie baye bakangi mwana oyo bakenae na la polisi nzelanzela bato bazowolola ye nzelanzela nzela, bazobwakela ye biloko nzelanzela bazofinga ye olala kela justice soi fate pardon bandeko natali video nayoki motema mpasi motema bomama sango eketi na ndako no? na bango parske mwana abandaki kolobakeno antuka tobenga mama mpo mama aya kodiskitena bino parcke nga moko boye naza na makasi te mpe naza mwana nayebi bino te moko na bango ya travalles ya ye naticabelo alobi oyo mama ndenge azala na kutu alati de pantalo seke aza na proje kaka ya koyiba kabelo mosusu mpo akɔtisa na kati faite attentio avec sette fille si tobeta ye mpenza mwana bon alobi alobi mama eza pantalon donc naza na de pantalon te eza juste cyclise ka nde ezal ki non olati pantalon nayo okotia mwa cyclise na kati mpona protection kaka ya biso basi mwasi jamais okobima bongoki no olati rop otia sycliste te otambola kaka na mokadi ya pamba non ifa e tia cyclis na kati otie mokadi na yo otie cyclis après otie nini pantalon mai mwana wana mosendi wana azoyebisa mama na bango soki bose na bango oyo oh, alati d pantalon mwana wana alongoli kutuna pantalon na liboso ya oyo oh, alataye deja alakisi bango akitisi mpe a bilamba alobi eza pantalon te eza cycliste bosendi ya modele oyo mwa mon enfant commeça mon enfant commsa nakodevore bino avant tokoma na la police parceke ça mefait très mal sa fait vraiment epuis bato babɛti ye bana basi mpe na bana mibali mikolo oyo bakozala molongo ya bana ta 5555 babeti mwana bato or mama na ye apesaki ye mbongo mpo akende kose kwife mama ayebike mwana nga ake na salo place bakwafaka ba ye deja don mama aza na confiance ya salo wana ye joyce mpe aza na confiance ya salo wana mai etala salon nde basabotemwana mwana bato alobi ke nayebi te bavideo etamboli donc preskue partout dans le monde entier etamboli deja bato basali yango baémissio balive bato bazotyola bamosusu bazoyoka mawa mwanana alobi na kotambola ndenge nini bato baolakisanga misapi na kokende klasse ndenge nini bandeko makambo ekweli biso na nkongo nde yango oyo an plus mpe bandeko na nga balobike ye natiango mpe aposilaki ke akobima depi te na modele nini parceke aza deja na espri ya bakabaab kokangela mwanamoto deja na kati yasalo skenakati yasalo ana deaambomabe d esemdna atiyao wan aaki naproe yabae toazalaki na proje ya bapumo ya, ya mwana oyo ah, no likamboo fo balandela eh? ngo fo balandela mama ya mwana akati bilamba atikali mpena motaka motema mpasi mwana na yo otindi na salon bakesacage modele oyo e nati manua nati kutuka belo teparceke otekakabelo te eza manuka bandeko nzambe motema pasi boesise nga paceke e, sa, sa fait mal pacee so bomoni video bandeo bokeka na tiktok bokeverifie kuna bo omonaka video moko bazobeta petite fille oyo nabete binodeya lisolo bokomona nde bazobeta mwana motu or aza mpika nakabelo yango na maboko te preve mpe eza te olalalla ke la justice swit faite kongo ngo okomi kaka poubelle nimporte ki ake ono nache nake postule nakisala boye don mutu moko aza kotuta na connaissance ya politike te aza kotuta na connaissance ya ioa te olala akodefendre emboka ndee nini ozokoka odefendre ozokoka ogere nainu bacliente na yo te ookoka ogere manuka na yo bacouleure ya bajeune na ba rouge wana ocie wana te na salon nde ogere engungulu e, ya bato wana na kongo libulu wana ya kongo wana kongo oyo eza vaste en toukas eza mpasi e zami abonevau like epartage la vidéo au maximume ekomela mpenza bakonzi ya ba mboka oyo badirigea makama mboka mpenza yana bosolo ekomela bango komsa bakanga ata salo oyo batumbango ata moto basesa mpepas ekxiste encore voila sesa uh, lisolo nayeli bino na pokwa na lelo les amis ba-bay siou next time